ezala wana bakuse kitoko salango na maboko yo moko. Allo, allo, allo la famille. Bambote, bambote na bise sika nyonso bozo okazion ya kotala video oyo. Bambote na bino, boza na mam at home. En tout cas, lelo na yeli bino mwa ide ya moko ya moke. Na mwa kwe moko boye. Toujours pona kozwa swe ya banda kuna biso. To salango ensemble. Na olongo la mwa ba dekorasyon mike, pui na meva kuchaya sika. Mon na au sala bongo na popula popula et puis kolongo la mo ba pusher et sala kaka toujours bien. Okay, hi guys, my name is Anna. If the first time you see me, just subscribe. I love you all. Okay, today I came with a little bit decoration that we do it together. Let's go. Okay. Bom dia, boa tarde, para as pessoas que falam português, eu chamo-me Ana, se é a primeira vez que estás neste canal, olha, vem se inscrever no canal, eu vou gostar muito. Eu trouxe um pequeno decoração para nossas salas, então vamos trabalhar hoje junto. Às vezes não vou explicar tudo em português, mas você me segue como que eu vou trabalhar, vamos trabalhar junto. Ok, guys? Yeah, maybe I'll not say everything in English, but just follow me. I love you. Thank you for supporting me. Thank you for your patience. Just watch the video till end. Yeah, be a little bit patient with me. I thank you all. I love you. Thank you for your support. Let us sit together and do it together. Tell me how you look, how you feel it. Tell me and write it for me. I love you. Thank you. Aí já comecei a trabalhar limpar a minha mesa. Donc, na bandi déjà ko sala sala na opango sab déjà liboso na popula ka popula ka popula ka et puis na bandi après na bandi ko pangusa après ko pangusa na lexa respirateur et tout ko pangusa pona ba pusher donc na bandi ko pangusa pona après na bandi déposer ba biloko na ngai. Donc to landa ensemble. Salaka ensemble na tika bino totala totala ndenge nini kobima ya to continue toujours kotala kolanda video tina suka kobosa na te ko partager puis ko liker donc soki ezambala liboso ko na chaîne oyo tala kangate ya ya s'abonner s'abonner partager liker hein s'abonner partager tozana toujours pona kozwa baso ya banda kuna biso. Tozana toujours pour nako edane ko sala mo misala mo kwa mike mike hein. Et ça l'a bien ko changer moi moi ko changer moi décoration nenka tozala ko sokolo la te lamba property hein. Ya pona ngana préférer ka bongo na linga ka bongo vraiment omuni parfum on a bimi seza ya ndako. Et ça qui toko donc oh et ça la casse au fongoli ango na ebisio solo qui toko solo qui toko penza na sepela na uma kasi donc na linga kozangi sangote ça bien ko sa lango partout ko tiamo na douche na chambre na toilette même na coin moko na se et tout ko tcha tcha na ba coin et bi misa moi solo donc to travailler kaka ensemble. To travailler ensemble, place wana na otala na obongisa bongisa. Tia mwa babouji, ndenge na lobaka. Donc, soko change mwa biloko, pi o change mwa ba position, e change ka imer. Awa tableau na biso, boyebi tableau na biso, oyo na salango. Nango na o depose, o change ka mwa ide. Yango wana mususu. Mam at home. subscribe. Donc na o depose ba tableau na ngai. Eza kaka maboko na nga kaka. Eza kaka biloko maboko na nga. Donc, ya. Na o tala ndenge nini place ekobima. Na zoki mwa ide na tala place ekobima nini.
totala ngwe longona bino ya vazo wana pe boyebi vazo na biso no ya nao déposer kaka ninge zalaka eh? Are you enjoy it? Are you like it? Toso ke na suka na ligina présenter bino ba kuse na sali Il faut créer. Je vous présente un bakousé na sali. Bakousé simple, mais pour que vous ayez un peu de temps. En tout cas, je vous présente un peu de temps. Je vous présente un peu de temps. Bakousé, zala wana, bakousé, qui est là, qui est là, yomoko. Sali, sungi ya mutu, yomoko. Machine, te maboko. Maboko, ndelika. Tokei. Kusina bisi yango na sali. Mama makambo. Mama atu makambo. Utala. Bakuseza bakusema ko simple. Omoni ndenge bimi. Esko sepeli na ngote. Uzana ngoposa. Eh? Uzana ngoposa. Okosala ngo yo moko na ndako. Mama. Ezaka katonga. Epu singa. Totonga. Ningini na kosala. Muko na tonga ki yango. Nazwa ki idee ya kusala ngo video te nenga ezala kovandi eh na bandu sala sala pri na continue kusala na sali 4 nao pe musoko tuna o wana nini na olaksa yo me emso na olaksoni na site me na usale la ngo na kusala continue kusala mususu na ko presenter bino yango. I was saying that I make it myself DIY. Look how it look, it looks so nice. Yeah, it was all white, This black, you see, I make it alone, yeah? Eu fiz com agulha, essas pretas linhas que você está vendo, eu fiz com agulha. Hoje não vou vos mostrar como eu fiz, mas no outro vídeo que vai vir, vou fazer um vídeo de cozer só, é quando eu vou vos mostrar isso. Don't I will do one video just to sew, because some people too ask me how to sew and so that I will make some videos just to sew things, just to how to sew things I used to sew. One video. Bande kuna kusala video moko ekozala kaka po na kotonga ba coussin na tonga mingi ba coussin er moko pe ba rideau na tonga ka bilo moko ezala très simple kotonga coussin na rideau mais ba bilamba ba nini en tout cas. Na tonga kate me ba kusen ba rido en tout cas na se débrouiller na tonga ka pantalon lamba mo ne ko pas ko na tonga me ko tonga ma e lamba fitir boye na sala kate donc mala sima na ko lak sabino me je pense que momo ni on dit ça ils avaient ma kitoko hein ko sepeli na ngote nga na sepeli na ngo toko tsangona ba kusen na biso et puis na présenter bino nyoso ndenge e ko bima. Let's go. Mamo sepeli nango donc to solicité yango wana elongo na bino change moi idée change ka moi makanisi sala ka bien sala ka kitoko sala ko sucho sokola pa ko mafuta che ba dodora o s'équipe. Puis là, tu l'as pas propre, ok, matin, on met ton abattoir propre. Là, la kitoko yo wapi, ba mama. Eh, vous la kitoko yo wapi. Donc, ma foutu en zoé kosa, bino nzamba kela bino. Donc, kito landa kaka, toujours ensemble, tout à la nengi nini, décoration na biso, eko bima.
Donc to celui-ci décoration na biso botala ndenge epimi ya na sepeli nango donc ide nazala ki nango yango boye na boma ki mwinda na pelisi mwinda ya olobinini ya I love it, look it nice, ya sala wa bien nango vandi na salon na yo. Mon blog on se ça ordre ça la bien ça la pas raison ma pekitoko OK s'abonner partager et puis liker tindela ndeko moi ba idée hein place msozo mona kaka ozelo ko saleza te moi ba idée ka ninge salaka ya ça la bien partager et puis liker, s'abonner. Hi guys, thank you to watch my videos till the end. We'll see next time. I love it. Tell me how you look. I love you all. Don't forget to subscribe and share the videos. Thank you. Tande konanga tomona na video mususu. Merci pour na tana bino, pour na patience na bino ya kotala ngai bandeliti suka. Tokutani na video mususu. Goodbye. Ciao ciao. Je vous aime beaucoup.